Mokinzi bobo babi désormais site eza kaka moko Congo na Amerika na TV, Congo na Amerika na TV. Lokasani oyo biso na Congo awa, Amerika ekoya te. Eye embekidi toye mpenza, bos'abonner massivement, bosomba basavon, bos'abonner, bos'abonner. Congo Amerika TV eza TV, TV, bos'abonner. Patrick Mbuya, Patrick Mbuya, Patrick Mbuya, bambuya nyonso to bakoma ba Patrick. Donc camarade na nga asali site ya malonga. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Chanel Impiliacha. Joyeux anniversaire. Solo, ezali anniversaire ya suka, mwana na moto azali kofêter yambo ngai nazonga epai ya tata na ngai. Nazozonga na ngai, nabandaki kozela kaka mokolo ya mbotama ya Chanel Impiliasha ekoka yambo ngai nazonga epai ya tata na ngai. Esengeli na ngai nafêter kaka mbotama ya Chanel. Ayendaka na New Hampshire. Baza kaka na New Hampshire ti lelo na États-Unis kuna. Kasi babupa babaki anniversaire ekala te. Anniversaire na nga, mbotama na nga eza. Ah, tala bino nde bozalaka. Lelo yango ekoka osali yanga mpo yo. Okoloba te ya dozo te. Izokabolaka boye mpo na nini? Chanel Impiliasha yeyo déjà nazeli ekokaki, bino bozela ntango na ye kasi. Partenaire na ye. Partenaire ya Grace Veba, Grace Veba Mompini. Bango baza kaka na New Hampshire, bango mpe kutu bayebi te ke mwana na moto akozonga. Nasepe na nga te, mobikisi, nasepe nango te. Oyebaka Grace Veba azalaka kaka partenaire privé na ye te, azalaka mpe mwasi ya noko na ye. O nga moto na koloba na bino, eloko navandisi bino awa eza mpona naloba na bino, ngai nazali kozonga epai ya tata na ngai. Bokolala, bokolamuka, bomoni lisusu mwana na moto te. Kasi boloba na bato nyonso bazalaka na ngai oyo namoni bango awa te: Mayonnaise Lianza, Cuke moto na libanzi mpe basusu, boloba na bango mwana na moto alobi akobuta na ye olibe. Kasi pasi ezali moko, tokomonana na bino lisusu lelo te. Mpe yango ngai nayoki mawa, nazotala kotika dozo na ngai na baya ya kine oyo bayebaka kozwa soin ya basi te, bakoya kosakane mpe basilisi bote na ye. Nazali kotala dozo na ngai akotikala na baya ya kine oyo balingaka kaka kokomisa match makasi, bakomelela ye bimelamela mpe ye bote na ye ekosila. Ya mobikisi, tozonga boye, okutana baujana badimi ebele ebele mosusu. Te, tika, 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 nalobi lisusu tika. Eloko oyo Mirela Kapinga alobaki na nga, nalobaki na ye te tika. Oyo omoni lelo yango te elingi kolakisa okomona yango lobi. Mobikisi nde eza na okende kaka yo moko, komema ta ngai te. Akenda na ndenge nini? Ndako mwasi taki na nga te na yo. Yo kotikala te, amwasi lotala mobali na biso nyonso mobikisi. Aminata, Aminata, nazali koraisonner, nazali koraisonner yo mingi, okozanga ngai. Babu, babu, misu ya ngelingeli, okozanga ngai. Emangai ko mobikisi. Jos, Jos, putu na ngai, okozanga nga. Mobikisi, biso moto ozanga yo wi, moto ozanga makasi okoya dozo aza na te. Ndenge Ah, yana. Steffi. Sepeli. Lidodo oyo ekozanga ngai. Lidodo. Etika, bakokanga nga moto na masumu na bato na bino mokili. Wana oke ngulu. Dozo, zala sage. Kopesa bolingo na yo to motema no na bato nyonso te. Misusu bakoki kozwa yango basakana na yango. Bato mpe deya balembi bolingo na bino na Cardozo. Okende yo tikala mama. Otikala vega mwa. Nakozonga. Nakozonga. Dozo telema. Dozo telema. Mosimisa ata tata azongisa apusa ata de mwa. Te, eh. Tata nani ezoloba? Tata moninga no. Kanga monoko tata moninga no. Ozozwa lokola batata na bino mokili. Eh, ekomama otanga nkombo ya tata pamba pamba te, yo otangi nkombo ya tata pamba te. Yo tata makangu na yo osalaka baje na tata, obete deja silikoti na tata, obeta deja nzango na tata na yo, osala deja kene na tata. Bolobaka na tata te, bolobaka na tata te, ngai bozomona nani amona tata, nani amona tata, sikoyo nani alingi aloba na tata? Mpona tata nalingaka te, oyokinga mpo na tata nakoki kobengana bino nyonso, nakobengana bino nyonso. Ah, bati na ngai Janvier, nayebi te soki nayebi te soki okoluka moyen moko tokutana ndako komi polela eloko nda nyonso bebi mai ekoti ata yo moko boyi mpenza, ata yo moko ebebi nyonso ebebi, ata yo moko nabaki na obenga honorable Pablo Ngweja aluka biso sika. Pablo Ngweji nakolela kwakoyoka te. Ayebisi nga boye, soki plenière na soki plenière balobaka ne soki esili dimanche, akobenga biso po expliquer biso ke atindela biso mbongo nde tokovivre awa, makambo nyonso bagarantie, tokende mpe Lubumbashi. Solo ya solo wana. Ezalaki bongo, ayesaki biso bongo ntaka asisi honorable Pablo Ngweji asisi bongo na Fifi Bolipa abengi nga mbala moko. Bongo Betiasi? Kasi Betiasi bana matanga. Matanga. Betiasi na akufi. Tati na bango. Solo. Nakilema mabe. Condoléance na ye. Sika loko eza boye, kasi kene naluka nano numero nabenga Wili Etoka. Mwasi mama Jolie Etoka. Yebi Wili Etoka. Vena oh. Yoka. Mbikisi. Okobenga Wili Etoka na mwasi na ye Jolie Etoka. Na Rebecca Etoka mwana na bango. Na Christopher Etoka. Eh bana ete. Kasi okoloba lisusu na Kerlin Kaluji boye. Le manager international. Loba na ye mobikisi alobi azwi te ya kokatisa lisusu na ngambo ya Brazzaville te mpo alaka bino bozongi na ye. Bongo Paris Kwenge? Loba mpe na Paris Kwenge, mwana na moto azwi te ya kokatisa kuna te mpe ye aloba na couple Sumangenoni, aloba na Consola na Lucrèce mwasi na ye, mobikisi azwi temps te akei mayonnaise mokolo yango nakomatela likolo ya mire. Totuna baquestion avokeli batata na bokotuna mpe bana ya kelasi bakoya, mwana na moto akolobela bango na ntina makambo etali kelasi na bango ya ofesha. Ofesha nini? Ezali ofele oyo bolobaka bolafa te mokili na bino nabeti mabaku mingi. Aza mwasi fixe te, kindumba. Nazalaka kaka na dozo, oyoki? Nazalaka kaka na dozo, ata otuni Pamela Miranda koloba no mwasi nanga ezali dozo. Tala tala e alo Caprice Tisa Milambo, soki ayebaki yango alingaki akoma yango ti ye akomaka ti. Ozalaka bainfection, oyebi te oza na bainfection. Yo nazali na affection. Ye aza na malade. Itala mwana na moto ekomama ye akoki kozwa kane maladi te mpo ye ani akutaka kaka 12 yango. Ntango nazali kokende, bino oyo bokotikala boyoka mpe bosimba yango. Nzela mibale te, banzela ebele te, mobali moko, mwasi mobali moko, mwasi. Tala bato ya banzela 10, bolandaka mbwa ye azali na makolo minei, kasi nzela moko ya Tata na yo nyama. Ndumba moko boye akosala kindumba kosa pampam. Tata, olobi ya mayonnaise to ya ngai? Nayoki nazalaki deja kokende. Olobi na tata ya ma aboti ngai, ngai likinza. Te, bolobaka na batata te, bolobaka na batata te. Mama. Bamama mpe te. Bona bana bakoko. Bakoko mpe te, bolobaka bino na bino. Nakanisaki bolobaki tata na te, nakokaka koyoka yango te. Tata naza mundala. Nabo yango te. Tata na yo. Tata na Eh, aza nani? Tata na yo. Muba te. Mayo. Tata na yo. Mayo. Papa esili te. Tala mayo, tala mayo, tala imayo akomi kotoboka e libanzi ekomi ya Zidane. Omoni yo. Lukambo. Tata na yo. Tata na yo. Yaka kokima te, kokima te. Nayoki ntango ogangi na mongongo makasi, ozalaki na posa lisungi. JM Trans Solution ezali mpo na bino. Canada mobimba, Montréal, Ottawa, Québec, ebandeli ti suka ya Canada. JM Trans atieli bino cadeau ya ofele. Otie deux cartons ya 50-50 kilo, abakiseli yo carton moko ya ofele. Otie 3 cartons ya 50-50 kilo, abakiseli yo deux cartons ya ofele. Mpo na JM Trans Solution apesi bino ya ofele. Le gouverneur du Canada, Big Jim, wumela, wumela, wumela na yo. Eloko etikali kutu kaka JM Trans Solution ezwela bino bakoli de Paladiso ti awa na se ya mokili. Obenga bango, bayaka kotika ntina ndako oyo babengi na lopoto livraison à domicile. Ah, mwana na moto asepeli, asepeli. JM Trans Solution ezali mpo na bino bato nyonso. Bana, bana, bapesi bino kelasi ya ofele bongo te, mpe nakopesa bino kwanga na dendo ya ofele. Bana ye, bana, bapesi bino kelasi ya ofele bongo te, mpe nakokabela bino mikoko na ngai ya ofele. Banani balingi nga na mibwaka? Banani balingi nga na mibwaka? Mibwaka mobimba, mobikisi. Yolingi na bongola libanga lipa, olingi na bongola libanga lipa, akokende pa batata na bino bapesa bino mbongo bosomba. Sika soko na Nzambe ya solo, mata songo batata. Eh, olingi na mata, olingi na mata, oh, tata nazali komata likolo. Omataka te, omataka te. Kozela wewa. Tata na yo, tata na yo, tata na yo. Omataka biso, tata na yo. Etala yango wana okomi lokaka moto ya libanzi. Olingi nalongola, nakolongola, olingi nalongola, banani balingi nalongola? Omoni yo. Lukambo. Tata na yo. Tata na yo. Akomi bien. Bakeke soya ya fara fara. Boluki makambo nyonso ekoma boye. Boluki yango. Oh, oh, monsieur. Monsieur. Na tata te. Na tata te. Nde tokomi kuna. Bobiki, sika bono continue. Tata na ye. Mutu azake sini ye, atie sio, atala boye, ye ba mutu. Tata na yo. Awa respecter l'émission. Bozali na badevoir na basaki na bino, kasi soki bozongi bandako bowela kosala. Quand je suis à bout de souffle, je me tourne vers toi, ma seule source. Même quand je perds le goût de vivre, en toi mon espoir se ravive. Nombreux me jugent par l'apparence. Ce que je dis, ce que je fais. Mais toi tu me connais depuis l'enfance. Tout ce que je vis, tout ce que je sais. Je m'abandonne à toi, Seigneur, car seul je n'ai plus rien. Aide-moi à devenir l'homme selon ton cœur.